Na bakongole love ezongi. Papa aza ya ndako. Papa papa ngo avandaka ne mpe na ndako te lokola azobanga ya korona libanda. Papa azobanga nde ya korona nganda bakangi bisika akendaka kopointe bakangi batie kadena monene. Sikoyo papa avandi na ndako yoka love mama bana sikoyo akomi na bana. Hey, toi petit viens. Hey, toi tu as fait ça. Akomi sikoyo kolakisa akontrolaka papa. Yo so okontrola bana na ndako, yo so okontrola bana ya omoi nde ya corona azongisi bino na nzela ya corona apesi bino discipline. Tala ndenge papa mikolo mabala ezongi o mabala bakongole ezongi mikolo love kilau mikolo love ezongi ya makasi. Bazalaka so bavandi kaka bavandeli te wana na motema azosouffrir. Maladi euti wapi ko oyebi ta mosusu makambo alobo eza ya lokuta. Maladi oyo ezwaka nango bazairwa te, azosala bongo mpo azokoka te. Bima libanda ya korona atelemi na kwe azozela yo. Bima zala mobali lata pantalon kende ya korona atelemi na kwe. Hey! Pasi pasi. Sikoyo basi oyo bayibaka mibali ya bato e hey. Lelo la mare na kopanza makita. Soki bokoya na bino bobetaka, boya na bino, boya na kobengela bino ya korona. Hey! Basi oyo bazwaka mibali ya bato mikolo oyo, mikolo oyo ekomi quarantaine, systeme ya quarantaine. Quarantaine ekoti na mboka e. Mama tika mobala moninga olingaka kotika te, bando olataki ye tokokabola. Sikoyo ya korona banda telemaki mobali wana na minute shwa nini asali na minute oyo? Mobali wana asali shwa nini? Shwa nini asali e? Soki mpenza ya solo alingaka yo, shwa nini asali na minute oyo? Coin akimeli kota mama bana na ye o. Yo otikali ka yo moko na kati ya quarantaine, yo moko na kati ya quarantaine. Koto soki ka Emmanuel Macron alobi liboko na litamba e Nzambe, tokobimaka lisusu. Sikoyo nakomona ye ndenge nini o? Okomi sikoyo kokimela kota bamaster, kasi bobenga ye ti ere oyo. Nayebi te so mwasi na aza na telefone na ye mpo namekaki kobenga ye na ozwa ye te. Te kobanga te o Agnès, kobanga te. Akobenga ne yo, akobenga yo mokoni mama, akobenga ne yo te, akobengaka ne yo te. Quarantaine mikolo anko bapesi biso 30 jours ebele. Mikolo mama bana azoprofite kaka boye. Chérie, chérie, yo kuna banda ovandaki liboko na litama na kati ya quarantaine. Ndeko mwasi, yo moko okimi, oki osali bacourse, okende na kadi na gauche, ozonga na kadi na droite, okende oke. Mobali aza na voiture me ye wana kaka na mama bana bango wana bazokima na Carrefour na mama ya bana, bakimi na Auchan na mama ya bana, bakimi na Leclerc na mama bana, bazomema bapaki ya mai. Yoka yo moko na kadi na kadi na bana, tialaba tiele kadi tia. Me ndeko na ngai, ozomona sikoyo ke ntango ya corona ye discipline ekoma okota. Omoni sikoyo ndenge discipline ekoti yango wana. Mwana mama, ata so batrouve kisi babomi ya corona, lapa na yo mobali ofi na yo mobimba akotisaki yo quarantaine. Lapa ye, boya ye, sanza ye. Mobali ya bato na boyi yo, bima na vi nanga corona. Bengaka ye corona mama, parce que na moment ya bacourse aza wapi? Yo kaka na kadi na yo okimi mbangu e paki ya mai. Baninga ye kunako azomemisa mwasi nde bapaki aomema 10 5, me yo na paki moko. Nzambe, onyokwami yo moko, onyokwami ndeko mwasi. Ye wana kuna banda tingamaki akomi mpo abengo na telefone. So obenge, je te rappelle, nazobengo ti naobenga yo oni, naobenga yo mama. Baopesa ata 3 minutes na telefone te. Ndeko mwasi, okomi kolela, okoti quarantaine yango wana. Soki quarantaine oyo esili, boya tata oyo, boya ye, bengana ye na vi na yo. ye mama. Luka ya yo, Nzambe apesa ya yo, parce que ya yo na moment oyo ya corona akozala ka wana, ata boza na 1 mètre, mazali akokita mbangu na osha, azweli yo bamai. Ye wana aza kozwa bamai. Eh, tika nazwela mama bana na nga bamai, tika tika nakende boye. Mais oyo ya bato coin, yo kaka okomi na ndako kaka yo moko, corona oya okotelaka na ndako akanga moko. Eh, bamama, oyo ozwa bapaki ya mai ya bine, tala bapaki okoma ozwa bamai ya mike mike ya mike. Bamama ala barena, okomi koloba na bana oyo amema molangi moko. Toi aussi, tu prends la bouteille, l'autre. Yo, je t'avais dit quoi? Prends la bouteille. Yo, nakobeta yo kanda sikoyo. Ya papa aza te, mais papa aza en voiture. Yoka mama bana ndenge anganzami na mutuka, mobali na ye. Mama bana anganzami, yoka ye ya virus. Ye yo mpenza obikisi biso basi ya mabala, tonyokwamaki mpe mingi ya virus. Depuis ya virus oye, biso mpenza tozwi kimia. Mais kuna oyo ya libanda azoloba virus oyo ekufa, elongwa, Nzambe elongola virus, ezala so na mokili te. Mais mama ya bana azoloba virus evandaka kaka, mobali na nga abima lisusu te, virus ezalaka kaka, mobali na nga avandelanga na ndako. Bandeko, Nzambe aomona pasi. Choix na minute oyo eza pasi. Yango omoni na minute oyo mindele bapesi Nzambe 30 jours, parce que eza chaud.